Bonjour, bonsoir partout bozwami na air ekokutela bino na bandako nyonso bozwami oyo bokooka émission oyo mpe information oyo s'il vous plaît ezanga cuisine ya Niki TV ndeko na bino moko na bino mwana na bino namemeli bino susu message oyo na mokolo ya lelo eza très important eza likambo ya pasi mpe ya mawa oyo ekwei na communauté na biso To perdre ya Gianni oyo tokomonaka ye lisusu te bandeko na nga en tout cas esala pasi makasi na mawa toleli la brune alelisi monde entier ya Gianni toleli biso nyonso bafai na ye bandeko na ye congolais congolais j'espère bomoni bavideo toleli me naye koyebisa bino la brune abeli liboma la brune na miniti oyo aza na kimia te bandeko na nga la brune na kati ya ndako akomi koloba ye moko balobi la brune azoloba ye moko j'espère boyebi ke cuisine ya niki tv azalaka na france bandeko na nga biso toye kose moke na ye te toye toseka ye te mais cuisine ya niki tv nayeli ye conseil soki akoyoka gloire à Dieu soki pe akoyoka te nzambe kaka la brune oza mwasi oyo outi okufela mobali mwasi oyo akufeli mobali alobalobaka te atalaka talaka te ayokaka yokaka te kanga no matoi la brune kanga matoi la brune korepondre te na minute oyo la brune protege bana Mama moto abombaka bana, mama moto abatelaka famille, papa pe abatelaka famille. Mais esala pasi na mawa la brune, tala bana nde bazolela. Tala choc ekoti na kati ya mitema ya bana bandeko na nga, esala pasi na mawa. Ata otali foto, foto elobaka te. Ata totali ba filme oyo ya Gianni asala, totala tomona mais tokomonaka ye lisu na sa moyo te kobanda lelo ti mokili ekufa esili la brune luka nzambe tika nao ange luka nao nzambe zwa nao bakiti makambo nyonso tika luka vraiment nzambe asolo la brune nzambe alola eh. Bandeko na nga na sa moi oyo okosa biso bato mais conscience no na nzambe okosa te yo osalaki ajani malamu osalaki ye mpe mabe biso tokoki kojuge te mpo toza kaka bato na sa moi oyo me naye koyebiso ndeko na nga mwasi luka nzambe kota nao bapriere yo moko mizonga kati na yo parce que vrai Komiyeba mutu oyo biso toloba toyebi yo te yo moko omiyebi kati na omizonga ndeko na nga luka nzambe alola ayokelo mawa alimbisa mpo toyaka bato ya masumu biso nyonso na sa moi oyo tobelaka mawa nzambe na ntina ndeko na ngai protege bana ata lelo te ata lobi te jour oyo nzambe aopermettre Benga famille ya mobali na yo. Ata oyo abala na ye nga te tobota kaka. Bien sur boboti deja bana eza famille. Bovandi ndaku moko. Na l'etat so bovandi deja 6 mois ndaku moko ezalaka deja libala. Ebongo combien de fois boboti bana misatu bana bakoli bongo. Ya na nga kotia munoko te ndeko na nga mwasi. Zonga biso toza ba bantu. Poto eza nango lola te poto eza fin du monde te biso toza ba bantu mizonga protege avenir ya bana na yo na minute oyo papa aza te eza nde yo papa yo nde mama luka kimia j'espère mama baajani aza en vie bandeko na ye baza ata lelo te ata lobi luka moko na bango mikitisa omikitisa ndeko na ngai ata bakoboya pardon na yo mais ere ofongoli deja monoko osengi pardon pardon eza phrase moko très efficace bandeko na ngai la brune oyo eza conseil moke na part ya cuisine ya niki tv omoni ndenge okoma olobaloba yo moko wana eza debi ya liboma ndeko na ngai sala très attention Ba yans basakanaka na bango te en plus biso toya ba bantu kokanisa to poto eza lola te poto eza lola te ana oka pays oyo developpe na makambo nango eh, ndoki atalaka ne lola te ndoki akipaka ne to visa o oh, passeport ndeko na nga so oza na nzambe te. oza sans valeur. Soki oza na Nzambe, oza protege. Eza lokola mpese soki aza na kati ya molangi, moyen soso adode eza te mpo aza protege. Mais soki aza na bouteille te, otie kaka mpese na sol, omona ndenge soso adode na mabele. La Brune, luka Nzambe solo, oprotege bana na yo. Luka Nzambe solo, omitambola nano, omitala kati, ochange mpe na comportement na yo, caractère na yo, façon na yo na vie. Mokili eza mokie. Oyo tomoni lelo, toyebi lobi te. Tolala, tolamuka, bato baokufa. Bacovid esali bato ya ndenge na ndenge, mais ya Jani azalaki toujours na bomoi. Soki lelo ekomi boye, toyebi oyo Nzambe apermettre te. Mais La Brune, luka Nzambe. Kotuta tolo te yo gagner, kotuta tolo te ke yo longi, kotuta tolo te omonaka poto eza fin du monde. Non, okosi. Luka Nzambe, luka famille ya mobali na yo. Soki oluki famille wana te, oluki Nzambe te, omoni kaka ndenge okóma olobaloba yo moko wana, eza mokie. En plus, non, basukoli yo te, parce que bolala na ye, bobotana ye, basukoli yo te. Ata napesi batelefone, napesi bilamba na ye nyonso, mais présence ya Jani eza na kati ya ndako wana. Bana na ye baza ye moko, no bakundi ye te. J'espère boyebi ke aza na nzela. La Brune, oyo eza conseil mokie Cuisine Yaniki TV namemelaki yo. Soki nalobi mabe, bolimbisa. Soki nalobi malamu, Dieu soit loué. Namemelaki La Brune, ndeko na nga. S'il vous plaît, j'aime, commentaire na bino ekesala bien. Cuisine Yaniki fala koloba, Cuisine Yaniki fala osala live. Naza na temps ya live te, bandeko na nga, esala pasi. Naleli ya Jani lokola mwana mama na nga, lokola noko na nga, tata leki na nga. En tout cas, esala pasi, bandeko na nga. Malamu kutu tosololaka malamu. Kuna nayebi koza ya Kini, aza ya France, aza na Londres, na Canada, mais liwa te. Liwa eza mabe makasi, bandeko na nga. Séparation moko tokoki kutu koloba yango te, bandeko na nga. Esala mpasi na mawa. Oyo namemelaki bino na pokwa na lelo kaka yango oyo. Nzambe alola apambola motu nyonso akoyoka message oyo, na commentaire, na j'aime na La Brune, ekesala bien. Ciao.